Lobby to bandaki ko sunga mwande ko na biso bande ko na so mabe ya bazongo na pacha nangana lo batozo continuer le robot la kabino moko ba mama bana bonaka cha mai to ko tikate na beta ka toujours sete na bato ba lo bakake député asale sa batouté boko saka po boza maboko makasi boko saka po boza maboko makasi soki mutu azana pasi donc ko tika epo za député ko saka ba loi to saka ba loi mais soki mutu azana pasi peuple ya biso bo talenti mwana boy afin na mai natika yebino ba député na ba peuple bo lobaka bongo bo sa mitema mabele tema luku duku duku nenge basango ba lobaka bo tika biso to sasa soki bino kanti ke na sasa ka ba tupona voix za ka pona ba voix te na sasa ka ba tu parce que na sevie zali na likolope vi musu ya nzambe zo zela biso mama moi mouke ngoyo somela bona ngai miliki poudre azo mama yaka donc bato ba kosa ka ba ta lukuto ta mitema mabe batu boy na kati ya kingabwa bato ba vota ngai naza na kati ya hôpital bakta bazwa mbonga mutu to ba kaka na ye na tika bakona mai pona za député pona za kana sala ba loi to ko sala et puis ba loi to sala boy bien que ba loi ya mboko za ka sur mesure ce qu'on a opposé to na pouvoir que on a assemblé c'est pas comme ça ba loi ils ont protégé quelques individus to quelques groupes batu ya ngona linga ka population na ngaza la bien bible lobi que ça c'est pas semblable na yo polo binzambe ayamba ona na mboka na ye merci mama to continuer to kende Maman, tu as mal à moi, maman. Bien sûr, tu n'as pas tout besoin d'un abisso. Si vous avez moi quelque chose, botin d'appel, tout ça, les salons battu. Mokese à Kozinda. Mokese à Kozinda. Bota la binomo ne mai koti bota ba niveau mai nenge sikali bota la boti ka trota ba niveau mai ba niveau ya ndaku nenge komeli mama wana za musika ozwa nenge nini mama wana boto za api yaka no dua bato ba kosaka po ba za bato ba kabakate ba ini o depita kabakate makama lokuta mama yaka ozwa dala mutu oyo azokota ndako zokota na bwatu ndako zokota na bwatu yaka ozwa enveloppe na o mama oso mama pio di moi sa kombi moi ekola fufonia okokota okoleka nenga ni mama okoleka nenga nini oye bo pusa bwatu sala na lombango bato baze bele sala okokota ndako isu yaka ozwa so na bwaki kuno kozwa aya aya luka mama luko za mona kinga bwala kisa mona kozwa mona kinga bwala luka mama yako so mwa mukio so mafuta mwa pio di muke mwa ekola fubolia toko tika bino na pasite mo konza mboka lobi ye moko pa ko yawa na manda poso toko banda zani na bino awa toko tika bino na pasite toko tika peuple na pasite papa papa so na boti moko zwa papa papa so na boti moko zwa eko dinda ta Mais, oh, je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Si je suis un peu plus grand, je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Mais si je suis un peu plus grand, je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Papa, moi, je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si Merci nzamba batela mento eko mai ko kere tokubanda na jana ebisi mo konza mboka na bisi gouverneur mbala sima fwalu kama eba kanga badigo eko tsaka mai na mboka oyo OK merci nzamba batela bino voilà tiamuna kati bino botala bato apoto pe kuna bo jupe moi loko botine bande kuna tamo bilamba botini na komisi la bango na komisi la bango hein botande bande kuna so bazana passe botande bande ko edindi botala ndako moti eko motala ka eko mona kali ko botala musukuna balali likolo batol Bache parasole pona kola na papa na bana bala likwa batole ezala kate il faut to sunga ka bango Eza pasi L'expérience à mail, comme aquatique. Tozo kende, tozo na katia boitu, tozo kende, botane ba ndako edindi, ndako ekoti, na ka 1 mètre pamba, passe ezali. Nazo beta sete na bato batonga nga na poto député musane ka kosa ba loi na poto na Kinshasa ba ko musane ka kotonga donc soko za na ngo parce que ça député o kabate o tika bande ko no ba kufa ba loi na soko za na parler mais apo na banani
botande batu bazaya kodinda botala tokei kuna botala toke ne kuna toke kuna to pesa bangolo kwa kulia tokei kuna pesa ngai enveloppe papa pesa ngai enveloppe pesa ali kolo kuna pesa ali papa likolo pesa yi pesa enveloppe merci papa qui vous bénisse aussi moi muke bosomi moi ekolo fufu ekolo masango moi pio di moi deux trois jours bolier nazana nga muto nazana millionnaire te nazana na moté mandé tondi na bolingo hein ma batakutu bakimi ma itala bazana kata détresse et ça mawa mingi totala la ligne makambote tokei kuna batu bazali kolo ndako kuna batu afatala bana mike priorité na bana bana ba innocent tokei na priorité na bana tokei ti place bazali kuna bazole kwa kolia tokei kuna tokei kuna priorité na bana priorité na bana botala batu bakomo la likolo batol na mbwa mbwa likolo batol mbwa somona ka ondeke mokilo yo azo comprendre le côté mbwa wana azo mona ka makambo ekoti mobulu bo esikizinga na seka me nazo seka na ndenga mabete botala mbwa azo mona ka ondeke makambo ekomi compliqué mama makelele ti pardon boite Bota na mbwa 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 bomba ni mbwa pap abomba mi likolo kuna mbwa pe a timbi to pousse na kwa to pesa bon quelque chose mama a boza combien na ndako ao mbwa wana matili kolo ndenge nini mbwa dobino so bokomola li kolo ndaku to pesa kana lo sambo ona zo pesa kama mukeme elo kwa bien zali ko pesa ndena lo sambo hein mama na mwana wana dobo komi kolo li kolo ndaku mama pusa na au na pesa ba envelope misa tuna maboko na yo pona bino nyoso ha pusa na boye mama Moi écolo à Massango, Fufu, moi Piodi, et Sungabino. Hein? C'est la grande bataille à Passi, Tokei. Azawap, maman, colo Azawapi. Wapi, fais ton enveloppe. Wapi, s'il vous plaît. Maman, mon colo, monsieur Azakuna, comme à Kuna Nenganini. Maman, sort tout le salon aux Wati. Même chose de là. Bota maye comme quoi la boîte. Eh, en pérenne. Pesangai. Si tu as comme un coup de nez, tu as un coup de en pérenne, tu as un quoi? Oh. Toke boye. Bota na mbwa. Mbwa za li kolo kuna mbwa zo comprendre te makamuni nyoyo. Mais puis à mbota manana mbwa na makamba boyete. Mama wana mukolo azawana. Hein? Tabana muso bana mike musu bangote, bana mike bangolo. To bana mike to pesa bana mike bazawana ko? To kei boy. Na zo longa boy na kei boy. Ah. Na kei boy na zo zonga. Muso ta na kati na. La bande a bien nommé Zomona. Moka et Zana Mobulu et Maï et Zotoni Sabatou. Donc, il y a des places Bana Miké, Bazali Bazo, priorité dans Bana Miké. Hein? Priorité dans Bana Miké, donc il y a des Kuna. Bah, tu vas comme Nicolas, Nicolas Bandakou. Non, monsieur. Non, Coco, mon repas, c'est à Coco, mon amour, Nakia. T'as la Coco, Wana, Coco, Wana, pousse à la boue, Coco, Wana. Boya. Maman, Boya. Papa, quoi, il y a un boulot de Toyo Canati. Papa, c'est comme un baya. Non, Bazoya.
Mama boya kozwa, boya kozwa. Mama boya. Aza vegle. Ah Nzambe. Nzambe na lola. Zwa pesa loboko awa. Ya za vegle. Tala za vegle bela kacha mai. Ah kolo. Bom China boat botika ya mvula pangwana. Ko pesa mu envelope na hotel ha. Ko tsaye kune pana yu. Yaka mama, mama yaka. Ah Nzambe boye. Non. Bonjour Capé. C'est là l'exemple. Maman, l'imbissé la moyenne boîte est comme un peu sur les années athées. Hein, maman? Ah, maman, vraiment boyé. Maman, l'imbissé la moyenne boîte est comme un peu sur les athées. Maman, t'as là. Maman, maman, joie. Zoa bebola mamami mama mama zoa mama mi balé oyo jila bango pe yango envelope mi balé hein mama komi sera bango nafse ke uzela soko za boye o mata yena yo ah pesa papa mama wana za mama wa mukola za nikolo boye mama bana mike oyo non bana mike oyo we papa labino papa nabi we papa labino azapi papa la bango za wapi zoa ko pesa mukolo te yabino mi balé. So papa et papa. Ouais, quoi, comment ça va? Ouais, on tient le wapi. Hein? Ouais, quoi, comment ça va? N'a qu'on m'attaque, que ça va l'amour. N'a qu'on ça. Zoa. Quoi, comment ça va? Moi, c'est ça, m'attaque, on a que le pessay. Fais ça, quoi, comment ça va? On peut établir son papa le lit. Maman, moi, na, toi, comment on a nengenini? Aïe, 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 aïe. Sora kuna. Sora kuna. Tala mama ona mwana na bebe. Zeleba ya kopesa o tala. Mama moga zela bebe ona mai tala ye wana. Hein? Nani ko yaka yaka. Oh. Ah mwana ke zate. Pesa mama oyo. Ah, te bango fo bazwa. Yaka, wa mwana eh? Ah, yebi mai. Mwana mwasi. Tala, moko ya yo, moko ya maman, zana bébé, hein? Merci. Pèse pe maman, hein? Toko. Toko le kane genin. Toko le kane. Ah, toko le kane le moukou la. Tozo, toke iboy. Toke iboy. Mais toko le kane genin. Nan, go pèse aye. Hein? Nan, nan, kome se le kouna. Ba pèse aye. Yango na tindi, ba pèse aye. Yo, kou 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 kou. Nan, tozo, an, ki me wapos moukou kati. Ok, tokende. Ok. J'enveloppe moko ya yo yote. Moko ya yo moko ya mama wana. Moko ya yo moko ya mama wana. Pesa yo pesa enveloppe wana. Oya koko wana. Ba pesa yete. Pesa nga papier. Pesa nga enveloppe mousso munene. Merci. Merci. Oh, oh. Katate, sauf pour l'enveloppe pour Katit. Ah, fais ça. Fais ça, oh, fais ça, maman, oh, maman, wana. Fais ça, maman, wana. Bon, tu gagnes, bon, souka. Papa, souka, wana. Tokei. Eh, koko, yo, koko, yaka. Yozawa. Téléma, téléma, voilà, bon téléma. Hé, hey, papa! T'es là! Hein, pasteur! Qu'on a moins, maman, bosse là. Maman, bosse sa priorité dans la banane, hein, maman? Hein. Maman, y'en a pas ça qui autre. Si, y'en a pas ça qui au kuna. Hein, maman? Voilà, nini, home, nini. Allez, bonsoir, allez, bonsoir. Bozonga. Mama. Pesa aí. Pesa aí. Pesa na ilha. Agora só vamos na caína aí.
Eh hey, mama yaka wapi mo okoma wanengeni bozela na pesa mama dindi bozela bozela wana okozwa nenge nini ekomi la yi ngaza mwana nzambe na bwakis 10 metres komi mwana nzambe merci mama merci mama esu ngayo mama lobi yaka na biro. Na biro lobi na tango. Zwa mama tequila boya na biro lobi na tango. Oye mama tequila. Zwa mama tequila mama tango boya na biro. Ah. Ah nzambe na ngai. Obi na bwa kitika ka suki 10 metres mais koyina maboko. Ah la la la. Tika. Kuna tole kai to bazwa ki deja. Pa... Merci papa, merci na bosembo na yo. Abia zwa ki deja. Singa, kiti na ngai. Ah, Nzambe. Singa. Singa, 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 sing